So bana batikali, mama yebi te, ah, bana na nga batikali. Nzoka nde etikalaka bolingo vraiment ko na kati. Oyo ya mobali adéviergea petit sœur na ye banda mwana mokie, bazo continuer yango ntina age bakomi nango. Na yaya akomi na 18 ans, leki akomi na 16 ans. Ti bakoki te, bakomi ntina niveau osala video entre bango mibale. Nde nini bapasse rapport sexuel. Histoire wana esalami awa te, esalami kuna na Poto. Ndenge bana na mibale baopasse rapport sexuel, yaya mazwi eloko na ye, aofibisa leki ne ya mwasi. Mama akoka te, bandeko na nga, mama asala crise. Nana efie. Balandi ya Planète Nana Efie, babi tosabone toujours na Planète Nana Efie. Eh, napesi mbote na ngai na leki na ngai ya pembe, eh, leki na ngai pembe Dorcas Tala Ilonga, Mantala Ilonga. Eh, napesi ye mbote, nabosani te na famille Ilonga nyonso, famille Bekoka, napesi bango mbote, famille Mosala nyonso, napesi bino mbote elongo moko mpe na famille il, eh, babi famille Bilongo, napesi bango mbote. Eh, bandeko na ngai, babi tozala toujours branché na chaîne na bino Planète Nana Efie. Napesi mbote na moto nyonso oyo alingaka ngai. Eh, napesi ye mbote Igesadisa, nabosani te na Rodrigue, babi motema bato. Eh, napesi ye mbote, napesi mbote na ngai na motu nyonso vraiment oyo alingaka ngai. Ngai Benedite Ilonga, nabetaka toujours masolo. Eh, ndenge mama nana ndenge alingaka, lelo nabeta bino masolo ya mbetu te, lelo nabetela bino masolo ya nini nini te, lelo ma tokenda bino logique. Eh, lisolo ya lelo ezali eza na bana moko mibale. Lisolo wana eza histoire vraie mpe naza na baimage nango, mais moyen nalakisa mpe baimage wana eza te, parce que eza bien te. Eza na bana moko mibale, bana ya tata moko, bana ya mama moko. Mais bana ya tata moko, ya mama moko wana, ezalaki moko aza mwana mobali, moko azali mwana ya mwasi. So oyo ya mobali aza na age ya 18 ans, ya mwasi aza na age ya 16 ans. Ya mobali ya 18 ans azwa leki na mwasi, akoma kobima na ye depuis azalaka mwana moke. Soki mama azwi, abimi, ake mosala, soki mama ake makambo na ye, bana soki batikali na ndako, oyo wana mobali akoma kopase rapport sexuel na leki na ye ya mwasi, kobimabima na ndeko na ye, kobimabima na ndeko na ye, kobimabima na ndeko na ye. Baparent mpe na ndako bayebaka te. So bana batikali, mama yebi te, ah, bana na nga batikali. Nzoka nde etikalaka bolingo vraiment ko na kati. Oyo ya mobali adéviergea petit sœur na ye banda mwana mokie, bazo continuer yango ntina age bakomi nango. Na yaya akomi na 18 ans, leki akomi na 16 ans. Ti bakoki te, bakomi ntina niveau osala video entre bango mibale. Nde nini bapasse rapport sexuel. Histoire wana esalami awa te, esalami kuna na Poto. Ndenge bana na mibale baopasse rapport sexuel, yaya mazwi eloko na ye, aofibisa leki ne ya mwasi, leki mpe azofiba eloko ya yaya mpe azoyoka yango lengi moko boye. Nayebi te soki mpe eza kindoki, soki mpe eza ndenge nini. Heure nyonso ndeko ya mobali asalaka leki na ye, heure nyonso ndeko mobali asalaka leki na ye yango. No biso no baparent nano, avant nano continue na lisolo oyo, nano yana na biso baparent oyo tozobota bana oyo, Nzambe, bana mikolo oyo bazokola lokola ondire so mpe ndenge nini. Bana mikolo, bana mikolo oyo bakomi toujours na ba téléphone na ba Android. Téléphone Android wana ntango mwana akota na page moko boye ya Facebook, amoni video ya pornographie, amamiki, abandi kotala. Ntango azotala ye mpe kuna eloko ya nzoto yango mpe kuna tiku, ntango etelemi aluka sani, akomi koluka mpe ameka nanu ndenge na video atalaki ndenge baosala ye. Lifalo akende koluka komeka ata na baninga ne ya classe, ye aye komeka epa petit sœur na ye moko. Yo mama, kontrolaka batelefone mpe ya bana quand même. Biso bamama tokontrolaka mpe bana oyo tobota, mwana liboso mobali, ya mibale mwasi, tokontrolaka mpe nzoto ya mwana ntango ezokola, toyeba tokontrolaka mpe nanu mwana oyo azalaka na ndeko na ya mwasi, soit tokabola bango nanu. Tala makambo oyo, mama okendaka na yo mpe kokenda wapi? Heure nyonso ezala mpe kaka okendaka mosala yango journée mobimba kuna na Poto, bosalaka ba demi journée. Mama oyo obimaka chaque jour, oyebi te bana batikala na etandi na kati ya ndako, bana bazalaka ndenge nini na kati ya ndako. Yo kontrolaka yango te, yo epai na yoka tui obimi, tui obimi, oyo bana batikala kosala na nsima oyebi te. Bamama, totala bana, bamama tokontrole bana na biso. Bandeko na nga, tala, eza lisolo moko ya pasi, ya soni. Ndeko wana, mwana na mobali azwaka ndeko na ye, abimaka na ye, akomisa ye vraiment mwasi, babimaka vraiment na ndeko na mwasi wana. Rc ya kobima, leki na mwasi ayo ozwa zemi. Mokonsu baparent ezalaka badimanche moko boye, bavandi na ndako, bomona mwana mwasi aleki pwa mbangu, ake asandi. Oh, mwana azosanza boye, eza nini? Kaka bongo bamoni yango ah, eza banyama, eh? Banyama mpe esanisaka nango mpe, mais ekomi ya chaque jour. Mwana kolemba koliaka te, appétit olia ezalaka lisusu te, bakandakanda mo bazemo eyaka ya mabe wana. Yango soki oyela ye mwana na bazemo ebombanaka te, ebimaka mbala moko. Mwana mama na bango, oh, azo comprendre kaka te. Azwa mwana ne ya mwasi, ake kosalisa ye baexamen. Ntango akosalisa ye baexamen boye, to bakomi na hôpital, docteur ayebisi mwana na mwasi, ayebisi mama na bango, abini ke mwana mwasi aza na zemi. Mwana age nini ya 16 ans aza na zemi. Mama agangi: "Zemi? Zemi yango euti wapi?" Docteur abi: "Oyo otuna nga, soki okotuna mwana yo moko, okende otuna mwana yo." Mama azwi mwana, bandi kogangela mwana. Taka na Poto kuna babetana na bango bana te. Ti obeti mwana, mwana kofunda yo, okoti boloko. Mama bandi kogangela mwana, kotuna mwana na malembe moko, agangi, agangi, mwana oloba te. Avant ti mwana na malembe bandi kotuna ye, abiyebisanga kolo zemi oyo eza nani. Mwana na mpe mwasi, ah, abombi, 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 abombi. Ayokoyesa mama bizemi oyo ezali ya grand frère na ngai. Mama bi: "Grand frère oyo wapi?" "Oyo grand frère na ngai, tozala nde na ndako, ye nde moto azala mobali na nga, ye nde motu tobimaka na ye. Ah? Kutu tala, kutu tosala na bavideo so tozobima biso mibale." Mama mon tala ayoki na monoko, mais siko oyeba koyoka na monoko na komona eza différent, hein? Mama yoki na monoko na azongoka likolo likolo. Mwana bota courage. Bana ba, ya bapoto, ya bana bafrançais oyo ya baimpoli oyo, mpanga bana ya bafrançais yango na bango baza baimpoli mpo adeka kopesa mama na bango réponse ekeka na seki français. Mwa lingala un moko odose mwa mokie, mais mwana français tika. Mwana ayisi mama na bango abizela: "Nazwa video nalakisa." Mwana azwi telefone, alakisi mama na bango video. Abi: "Mama, moni video oyo, yango nde ezali topasa rapport sexuel na ndeko na nga. Kutu afibisaka nga eloko na ye, kutu asalaka nga boye, azongaka bo." Mama azotala mwana olakisa mama video, mais azoloba, mama akoka te. Bandeko na nga, mama asala crise. Mama ntango apike crise, bandeko na nga, bamemi na hôpital. Mama azokoka su te, alobi: "Boyebisa nga, eza lokuta, eza ya solo te. Bana ya ngai oyo ngai naboti, akotia moko na ye yaya, akotia leki na ezemi mpe basali mpe bavideo." Tala degré ya kindoki, tala degré ya kimotema mabe. Faut tocontrôle bana na kati na bandako, tocontrôla mpe batelefone na bana. Mwana extra kotala barapport sexuel batalaka na bavideo, bapornographie, ekomi kopesa mwana posa mpe abanda kolalaka na ndeko na basi. Basi yango mpe ndeko ne moko ya mwasi ya soni. Mama wana, balandi na ngai, alobi nini? Ke azotuna asala ndenge nini, alongola mwana wana ya mwasi zemi, soki atika mwana abota. Soki mwana na aboti, akobenga yaya ni ya mobali nani? Papa, noko, soki akobenga ye nani? Abi vraiment, balandi, pardon, boaider ye parce que amela nanu mai, azokoka te, azangi kimia. Bandeko na nga, mama na bino azangi kimia, naza na trouble. Abi bosunga ye. Ndenge abengaki biso, abengaki mama Nana Efie, alobi pesa na likambo na ngai mpa mwana oyo Benedicte Ilonga ameka na kosolola. Balandi na ye, bafani oyo balandaka bino, bameka na kosunga na motema na nga parce que eza na pasi. Abi asalaka, ye akendaka koluka, ye ayebi, atiki bana bauta classe, baye bava na ndako, ye ayebi eloko te. Abi balandi, pardon, bo aider ye. Bandeko na ngai ya basi, topartage na lisolo oyo na bino. Pardon, oyo aza na conseil ya malamu ya kopesa ndeko mwasi wana, alongola mwana zemi soki atika, bokoma ngo na bacommentaire na bino, esala bien. Soit bobenga ndeko mwasi wana, azozela lisungi na bino, azozela aide na bino, azozela boaider ye vraiment parce que akomi na suka. Soki bino boaider ye te, ayebi te eloko nini akosala parce que akomi oraisonner abenga na bana na ye wana, bakende, bakende. Yango azozela bino, bandeko na nga. Merci vraiment na bino oyo bozwaki temps ya kolanda biso, ya kosolola mpe ya kopartager. Eza vraiment bien. Tos'abonner, topartager. So omoni lisolo oyo esimbi yo, ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mwasi, tokende kopartager na bandeko mosusu mpe boyebisa bango bas'abonner, batia bacommentaire. Esala vraiment bien, esala bien, esala bien. Napesi kaka merci na motu nyonso. Napesi merci, napesi merci na champion Yama oyo aza na partie États-Unis, azwaki temps ya kolanda nga. Maître Nzube Maréchal, napesi yo mbote, papa social. Napesi yo mbote, mokonzi ya motema mabe. Nabosani te na Pati Matezolo, tactique ya liberté, napesi mbote ya partie États-Unis. Nabosani te na papa Jr, Jr oyo babengi ye Minadama ya français, oyo asimbi makambo ya miziki, oyo asimbi makambo nyonso. Toza na fête na yo, benga Bediti Ilonga ya partie ata wapi. Fête na eza na France, benganga na pesa numéro ya papa JR, bosolola, bopangana parce que asimbi makambo ya miziki yaya, opesa fête no elengi. Napesi ye mbote. Nabosani te na motu nyonso oyo alingaka nga. Totia commentaire, tos'abonner, esala nga vraiment bien, bien ya babien. Bobenga. Merci vraiment, bagros bisous. Nalingaka bino mingi ndenge bino mpe bolingaka nga. Tos'abonner toujours na Planète Nefie na bino. Nana Efie.